nazo malikite ongaina teka allez-y tout le monde, chantez pour la gloire de l'Éternel, chantez pour la gloire de Christ, l'agneau qui a ôté le péché du monde. C'est un esprit qui est touché par le sang du Seigneur. Un esprit qui est touché par la sanctification du sang. Ingeta ibobo. Na pesi bambote na bana nyonso ya mbanza Kongo bisika bozaye kolanda biso bambote na biso ebele na bana kasangulu na sepemi pona soutien na bino pe pona kozala attentif pona émission kitoko ya Calebasse du savoir bambote na nga ba ebanso bazali na ba province na Lubumbashi na Kananga partout bana Congo nyonso na pesi bino bambote émission Calebasse siko banda bozala connecté et longo na invité na biso to invitera comme d'habitude chaque jeudi. Bapesi bambote lisusu na bana mbanza Kongo nyonso bisika bozali na ebina ngongo bozali branché na pesi mbote na mama Gloire Luzayadio bisiko zali na ebiko zali branché pona kolanda biso na ngonga oyo na pesi bino bambote tozali na émission Calebasse du savoir oyo ezalaka chaque jeudi et banda à partir de 17h05 chaque jeudi et le kaka rediffusion nango ezalaka mardi na 16h juste batia rediffusion ya Calebasse du savoir. Léo tozali invité na biso papa Hervé Matondo tout le monde na biso tozali longo na ye azali pona koluka ko sosolisa biso na makambo esi koleka mais avant on a pesa maloba na tout le monde na biso na lingaki nanu na talisa bino par rapport que il y a lelo température eza ya komata makasi donc lelo vraiment eza chaud na na besoin plus ya ba message na bino bo benga mingi bo koma mingi mais bo benga te ba appel ezo kota tozu ba message ya bana bonda na zu ba message ya bana ya matete bozo komebele na CP pour un message na bino no lembo za ko koma boko ba ko koma to na besoin ba critique wana nde ko permettre to évoluer na émission oyo toza nango lelo. Tozana invité na biso tout monde Matondo Ngwami Hervé et longo na bayembi tozana mama Gloria na papa na biso Guilin azali longo na ye tout moi mbote tout moi na biso tosengi boyingi bobele pa na yo mosantu opesa biso makasi po ete nyonso tokosala eleka na kimia pe na nguya na yo nde tosambeli bongo ingeta ibobo tout moi lelo avant topesa non maloba tolinga totsana en commentaire par rapport à émission aussi koleka to émission biso elekaki bato balandaki yango basepeli mingi pe ba commentaire na bango ezalaki ba pesi pe ba merci mingi pe ba yo basile ko critiquer pe ko lobake makambo zo lobezo pesa moi perturbation pe basile ko critiquer na ndenge na bango tolinga to pesa éclaircissement na bino ba téléspectateurs bisika bozali to lobelaki na mukanda Isaïe 19 kotalisa toujours maye oyo prophète Kimbangu alobaki ezo kokana na prophétie ya prophète Isaïe asilaki ko sakola yango avant akufa na mukanda Isaïe 19 batalisaki biso mukanda ya makambo koluka koya na kati ya Egypte na kati ya Egypte ezalaki na makambo balobelaki biso que donc ba guerre kozala politique na biso ya Egypte ko simba te do boyokane kozala te pe batalisaki biso lisusu que Congo donc Egypte kozala lokola mwasi donc tozana na kobanga mingi tozana na kobanga tobanda kobanga bamboka mususu ya mindele pe balobelaki biso na kati ya mukanda wana que hotel moko ekoya ekobima na Egypte na nzela Egypte hotel wana ekoya pona koluka kokangola ba Egyptien pe na tango wana balobi que y aura un sauveur qui viendra pona koluka ko délivrer Egypte na biso na kati ya Egypte wana wabi que nzela moko pe kobima ekozana kati ya Egypte babi
éternel akopambola pe ye mutu amodiraki ye mutu akopambola lisusu Égypte na suka ya Esaïe 19 wabi apambolaki na koloba boye wabi Égypte ezali mboka na ye ezali peuple na ye alobi la Syrie ezali œuvre oyo asali na maboko na ye pe na suka yaki koloba Israël ezali héritage na ye wana ezalaki comme conclusion ya maye tosilaki kolobela na jeudi passé lelo tozali kokoba toujours na bamituna pe na makambo wana nde tokotuna tumwa na biso motuna par rapport ya question bosile kotuna biso tumwa tolinga totuna par rapport ya 4 religions oyo esili koya mokili toyebi ke toza na 4 religions oyo ezopesa penza trouble makasi donc tozoyeba te banani bazosambela na solo banani fo basambela nini ezopesa penza mwa compliqué po toyebi toza na 4 religions eza christianisme toza na kibundu kia bangunza toza na islam pe toza na bouddhisme mais non na kati ya ba religion wana tozoyeba te banani bao respecter kanal na bango te banani fo basambela ni po biso pe tobanga ba musulman pe balingi ba chrétien pe koto te malgré il y a des sous-branches na kati ya ba religion wana en tant qu'envoyé de Dieu yoko komanola biso ndenge nini par rapport ya ba matondo mingi mama pona motuna kitoko siliko tuna biso nazali ko senga na balandi na ndako baza na bokebi mingi ya kolanda maloba oyo po elobama ete na tango ya suka o bazali kolobela ezali suka te ke mokili nzambe globe terrestre ko panzana bato bakokufa te ezali suka wana te suka bazali kolobela ezali suka ya ekolo mosusu ekonza ekolo mosusu suka ya komono la suka ya ba esclavagisme suka ya ba injustice suka ya mabe na mokili suka ya ba énergie négative et régner koleka bolamo nde suka balobelaki balobaki na tango yango guerre ba religion ekoya oui maman guerre ba religion ezali ba religion ezali kobunda to mona ka bandeko na biso ba chrétien bandimaka ba musulman te pas ba chrétien soki mutu musulman c'est que azandoki azamoto basalaka ba prière mabe et pas bandeko na biso pe kuna ba église ya otobenga ba église de noirs mais normalement église de noirs te zalaka bundu dia bangunza do lisanga ya bangunza bango pe pa na bango kuna on dirait ba chrétien bazaba to mabe donc guerre ya ba religion continue mokili yango bebisi mokili selon religion christianisme bango nde bazana vraie vérité o ezana mokili donc sans Jésus mutako sala elo côté selon ba musulman pe sans prophète Mohammed na Allah rujulu himini Allah qui signifie le clément et le miséricordieux et donc comment ko salema ezalité bande ko na biso pe kotoyo na ba église de noirs otomoni lokola bundu dia banguza to kitwa ke banguza balobiete soki moto andimeli pe kimbangu te mokili ekobika te to moyindo akobika te esika mama na likambo ezali na esika to komi wana mais nini ya moto esengeli to yeba na likolo nzamba zali moko o akela likolo na se akotika la nzambe moko o azalaka le tout puissant lokola molimo o azalaka na opposante azalaka pe na adversaire te akufaka te yende a dirigeaka mabe na malamu kuta malamu bakoko na biso bamona ki lokola énergie divine o ezali kosala ete bato na se na mokili babika mais asalaki ba premier ministre minei to banzambe minei chaque nzambe moko azali pona ekolo moko banzambe yango na lolenge ya ba angelu o biso tobengaka ba mbasi ba ange donc ça là qui ba 4 anges au côté mususu na mokanda ya Apocalypse 4 premier verset sur côté ngo mona balobi ke nzambe akela ki Jean mona ki vision ya trône nzambe amon les 24 veillards et puis amona ki les 4 êtres vivants remplis d'œil devant eux derrière donc les 4 premiers ministres ou les 4 dieux intermédiaires nzambe moko pona race moko mais maman na likambo zali nini l'homme blanc na barisi na ye ali ko imposer batu o ezali siko ya bisote siko na chaque 4 canal wana bazali ko sala kaka molimo bemo moko soki tozongi na source ezali na ba caractère misato ezali na nzambe tata nzambe mona nzambe mona te ne ba nzambe tata nzambe mona nzambe mo santo ezala ka lolengi wana te mais source ezali na 3 caractères otomoni nzambe tata lokola ebandeli nzambe mwana lokola liloba nzambe molimo lokola nguya nde nzambe mwana otomoni liloba eya kolata nzambe intermédiaire moko azali ange liloba elati ye ezwi forme ya moto ebotami pona koteya nation moko na se to race moko na se les 4 races autour na se na mokili nzamba kelaki les 4 êtres vivants les 4 dieux intermédiaires les 4 blocs spirituels et puis bato na bato bazana kanala na kaka molimo moko otomoni liloba wana ezaka na forme liloba wana ba misusu babengi yango Christ to ke bande ko na biso ba mindele babengi liloba wana Christ ba européen babengi liloba wana Christ o kina se na la parole toye pa bande ko na biso kuna ba musulman la parole
C'est Allah. Ou Rujul Rahim ni Allah, qu'est-ce que signifie le clément et le miséricordieux? C'est la parole. Donc, il y a des gens tout le monde bateau d'église des noirs. Il y a des gens qui Kimbangu. Kimbangu, qu'est-ce que signifie le révélateur? Ils allaient Mbangudi. Donc, il y a des gens qui tout le monde nazi, Vietnamais, Chinois, Thaïlandais, ils ont histoire. Ou un petit comme Dieu le Père. Ndeli lo bawana elata banzoto na bato po emimoni sa physiquement po ko côté ya bato elakisa bato ngayo na ye ko bikisa race nyonso. Nde eye ko sala libungi sana sena moki. Donc biso pa na biso li lo bawana elata papa kembo danzenza otomona ka le prophète Simon Kimbango. Kaka le même li lo ba o elata Yesu o elata Yehoshua Hamashia comme l'esprit li lo ba elati nzoto ya Hamashia po na kotalisa bato nzela ya nzambe. Toke bande kona biso pe kuna ba musulman liloba wana elataki Mohammed o prophète Muhammad liloba wana ya Allah elati pona kotalisa libota wana ba arab nzambe lolenga zali kaka liloba wana elati bande kona biso pe ba chinois ba vietnamais ba thaïlandais ba japonais liloba wana elati bango pona kolakisa bango nzambe azali wona chez suma et même ici na kombo ya Bouddha c'est la même chose. On est quatre dieux intermédiaires ba ki na sena mokili moko na moko pona race moko songo pakala ne matin bango soko tali matin ya oyo na islam matin ya Kimbango alobaki matin ya oyo Christ alobaki matin ya oyo Bouddha alobaki ezaka ka de paix eza le même matin ya eza eloko moko babaki ange moko ko na mokili pona ko sanga saba et l'union sur quatre coins de la terre ba nzambe moko ndeti natala mosala to ko sala pona ko révéler bato oyo ezali vérité pe bo solo ingeta ibobo. Merci papa pona marambo sikolo ba mais papa to ngato tuna motuna boye selon bino Jésus azanani. Jésus azali tout d'abord comment on a Jésus parce que Jésus azali tango batia yango na français ba traducteur ne ba traduire yango comme Jésus na français ezali Yehoshua comme on a ezalaka Yehoshua Yehoshua azali nzoto oyo nzambe aponaki po atinda molimo na ezali lilo ya ko salela bato na sena mokili molimo oyo lataki Yehoshua ezalaki Hamashia o ba interpréter et ba traducteur Christ l'esprit Hamashia ndazalaki le sauveur yende molimo o lataki Yehoshua. Mais molimo wana etinda makina nzambe o azali le tout puissant o yaki kotinda na mokili. Donc akoma automatiquement mo na nzambe na lolenge nini po nzoto na ye Yehoshua nzambe apesaki yango bolingo. Ozane na sena mokili nzambe alingaki yango akomaki mwana na nzambe pona bolingo o nzambe apesaki ye pona libota ya bandeko na biso ba Yuda. Ndaki kosala mosala na do azali mwana na nzambe motinda mi ya nzambe pona libota ya ba Yuda mais azali nzambe te o azali le tout puissant. Merci papa, mais kotanga ya makomi kuna baba yes, il y a un seul sauveur Jésus-Christ. Pour kaliza qui pour na kopesa ba offrande, faut ko boma banyama, ko kene nango ba pas sacrificateur et tout, mais tangu ya yaki andimi ko kufa ni ekuluzu. Voile liwane pasukaki, biso ne tokomaki na accès pour makila wana donc akufa ki pona bolimbisi ya masumu akufa ki pona mokili mobimba papa lelo yokomi koyesa biso makambo na nini mo yotanga makomi quand même pona ba référence mama na ngai soki tozongi wana esika na lingi bato bafungola miso na bango motema na bango comment moto akoya kufa pona masumu na bato soki basali masumu wana te Yehoshua aki kosala mission oyo Adam abebisaki parce que Adam na Eva na ebisaki bato na émission ya Kalebas di savoir na bandeliki bazaba koko na biso te Adana Eve nzambe apesaki bango pouvoir na kata jardin d'Eden babungisi pouvoir o nzambe apesaki bango donc Adam babotuli pouvoir ya nzambe soit disant epai na Satan oui abebisaki ba principe kotala malamu azaki koko na bango o yaki kosala ba principe nzambe na mokili mabungisi mibeko abungisi pouvoir o azalaki na nzambe apesaki pona kokonza mokili oyo alors les anges déchis bakomaki komona la bato ya eteni na bango. Et c'est que Adam azonga na sena mokili ay ko sala mission na ye pona bana Israël o babungisaki ozaki koko na bango et ali pona masuma mokili mobembate soka livaki makila na etuto ba maki sacrifice na ezalaki pona bana Israël oui ay ko sala musala wana pona bana Israël mais pona biso ba indo te biso pe ba indo to na moto o atinda maki pona biso ye passa la bango parce que noto isabino ke zamba salaki 4 premiers ministres masopaki makila pona mokili mobembate azalaki ne sacrificateur pona ba o nzamba pesaki so tangi na mokanda je ne sais premier vection comme on yango abi no sambela pona mokili mobimba te Jean 17 première verset no sambela pona ba oyo pesingai na mokanda Jean 17 première verset bitatina se et sur le biki so no sambela pona ba oyo pesaki ngai nzambe bazalaki yayo c'est ça nzamba pesaki bango parce que bazalaki porte le biki ba nzamba pesaki ya zalaki hébreu comment ko loba lingala soki nzamba linga tinda moto ayako te ya batuna mokili akotinda moto oyo azloba ka balokota oyo bato wana bayebi bezali makambo oyo ezali ya bisote.
Merci mingi ba bazaya ko na biso bandaku. Je pense que bozo éclaircissement ya makambo tout mazaya ko yebisa biso. Ngai azoko baka ko tuna ba question lo yembo zaya ko tuna ngai ndenga pe nazo tuna tuma na makambo lobe pesinga mwa mbutu mbutu no kina nzoto malili. Pona lolenge basi ko talisa biso makambo zo talisa mutu na ngai comme de ko bouger déjà. Bon tozo évoluer kana si jona papa. Lolengo beti li sola jardin dedans. Ba olo bana biso na kati ya jardin dedans ke mutu nzambe akelaki mwasi na mobali. Ba expliquer biso après soko kiti na Genèse 2 tina siwana D7 8. Tu verras kuna ba expliquer biso lisusu ke ono mwasi autaki na mopandi ya mobali. Papa ba vexer zo pesa moi confusion en tant qu'envoyé de Dieu na linga ko meka ko clarifier pona ko longa biso libungi oyo to longa ba trouble na tozana ngo pona loi création. Na ebite pona na création kuna soko ko baksani na kati likambo. Ebisa biso to robina tout d'abord inspiration ezali makanisi. Nzambe o balbisa poussé par le Saint-Esprit ton dimi Biblia ton dimi commencement du monde nzamba kelaki c'est que tobi au commencement moli mona sabeza kotamba likolo ya mai to la Biblia sobi au commencement o nzamba zaka na commencement te comment yo moto na mokili otanga commencement ya nzambe ezada si faux ezada si erreur monene na la sabon que Bible ezana ba erreur belé eza makambo ya solote comment moto akoloba ke au commencement ya nini au commencement ya existence ya nzambe so moto akomo mona existence ya nzambe ninga bandaki sika azo eza blasphème contre nzambe au commencement ezalaka te so bi moi c'est otaki na mopanza mobali nzambe o azali tout puissant ba continuer sur deuxième blasphème les tout puissants ninga zakanika na nguya wana akela mwasi akeli na mobali alalisi ye pongi ndena sima longoli mopanzi mokuwa moko ka ya mobali nde asala mwasi na ebele o nzambe azaka na nguya babengi le tout puissant c'est faux et archi faux maman eza nini wana ezali babeti histoire ya bakoko ya bayindo o bazalaki nzambe epa na biso bakoko na biso ko kiteleki na monoko onsala panda na ebandeli babimaki na esaki bino na ebandeli émission kalebasi disciples ko tobana nina ebandeli émission ke koko na biso ezalaki kiteleki na mona zala panda bango babota makite babimaki na nzete ya nsanda bazalaki mosi na mobali ya kokangama na mopanzi ya gauche oui babengaki forme wana maungu epe bakoko na biso kesi fi mwasi mobali maungu ezalaki mosi na mobali bakangana bazalaki na difficulté ko tambola eza nini na loi ya création na ebandeli na source surtout tali malamu eza na loi moko o ekeli ba loi na surtout eza négatif na positif donc na yebisaka bato les yin et les yang sont unis na source donc nzambe na likolo na source na ebandeli mabe na malamu nda dirigeant muta lo bate akobo yango azalite parce que maso il y a pas la lumière sans ténèbres il y a pas la lumière sans ténèbres mutuni ko bisanga que il y a la lumière sans ténèbres tout la lumière faut le ténèbres donc nzambe na source azali les yin et les yang sont unis donc na négatif na positif ataki na posta mi monisa l'homme blanc a dit que l'homme noir a sa couchi que signifie car ou azali présence nzambe sur terre parce que noir ezali présence ya couleur bato basala ka chimie mais blanc eza absence sa couleur so ningo sala couleur noir faut sangisa ba couleur non sonné sa couleur noir et to soni to la to expliquer bato mo moké donc nzamba kelaki et kela mo leboseli l'homme noir bango moko balwaki l'Afrique est berceau de l'humanité parce que betali solo ya maungu au moins si na mobali babimaki négatif na positif ezaki na tata mokeli et c'est matérialisé physiquement dans nzete ya nsanda et bimi na forme ya bato mwasi na mobali basangana po babota bikela mo nyonso o ezali physique o tozo ko simba mokili o nzamba kelaki yango na état physique na nzoto ya nzala panda na kitali kinamo ndabotaki 49 bana bazulu moko surtout ko dévoiler et ko mata na numéro monene ya kalebas di savoir to laksa bato makambo ezali profondeur to kota bato na bonzambe poto bato ba comprendre makambo on tozo ko lobela sikawa poto bato ba fungwama donc izalaki makambo lokuta moi c'est autant bapanza mobilité mais bakoko na biso kiteleki na mona nzala panda o bazalaki moi na mobali nde babimaki na zete nzala panda lokola humanité so babinza que signifie mokili mpanda humanité tout entière donc humanité wana mnoni na Kikongo so binzala panda donc humanité que signifie l'humanité surtout bikiteleki na mo que signifie la création ou mama wandombi donc moi c'est yambo source ya création matrice voilà nde babima ki donc tata mokela zaki na posa énergie ou eza leur na matrice et c'est matérialisé physiquement pour que et bota makambo ça peut physique ne babetaki biso na biso mais en principe na Eva kelamaki na mopanzi ya mokuwa teto Eva babesaki mokuwa ya moto basala moto c'est faux et archi faux donc nzamba kelaki moto tu awutaki na nzela ya kitelekina monanza la panda ba ino nde baboti mokili mobimba ingeta ibobo. Oh merci papa kaka na kati ya question na papa ngana tuna nona ba différence entre temple et église des anines temple
Voilà. L'église, temple na église, so balobi église, c'est parce que bato bamonaka église et corps de Christ. Parce que église banda ki tango yeo choisir bisa pierre que oza pierre na yonde na kotonga etonga na ngai. Voilà esika église et bandeli. Donc automatiquement biso bangunza to saka na église ti, to na kin toadi ki bangunza. Oto la na télévision l'église manza Congo te, peut-être ba komona eza réalisateur ko sala erreur mais eza kin toadi ki bangunza. Lisanga ya bangunza. Mais tozali église parce que l'église est corps de Christ. Mais to yebi que Christ est le même esprit. Oh, et cela qui n'a qu'à Mbangu, celui le Christ. Le même esprit, oh, et cela qui n'a qu'à Mohamed, il y a moins esprit mon corps. Le Christ, c'est le même esprit, oh, et cela qui n'a qu'à Bouddha, c'est le même esprit. Ne évangile, oh, il y a solo, et que sangisa et l'igno sa quatre coins de la terre, pour ebota bolingo, to sangana, pour qu'il y ait un na autant wana, Satan a comme on a suscité. C'est ça le vrai enlèvement, oh, merci papa, merci papa. Nengana zonga sou moi mukie tout moi. Na ma aussi ko papa à Satan. D'après Satan existera-t-il? Maman, ndenge batali biso Satan, yokana beto no lisolo mutu azo raconter biso histoire ke na lola bitumbe bimaki kuna. Ay maman, wana mutu na bete biso lisolo ki bitumbe bimaki ange moko boye pa bandu bunisa nzambe le tout puissant ta bete nzambe basete bitumba ba epe papa. Ale nzamba koki eta bengi pe armée na ye bakoki pe kokanga Satan ngote ale babwaki na mokili et puis nzamba yebisa bato na mokili ki mawana mokili pour ça na kitia na colère makasi le tout puissant akomisa colère ya ekelamu na oya keli ozo mona normal. C'est faux, Satan a ezali ba énergie négative. Oui, les anges déchis ba existaka parce que nzamba kelaki mabe na malamu. Ba énergie négative to benga les anges déchis. Ba énergie oza négative ko détruire bato parce que na mokili to na bato yo asala malamu te. Est-ce que mouton a quel ensemble était? Assez quel ensemble, ma colonne a mon ensemble parce que baby c'est pas principe ensemble. Mais c'est quel ensemble. Bongo, Satan a osé quel ensemble. Comment ça va le baquet? À boire mokili, allez, Zambe on a box Satan a moqué Satan a ma casse collée quand Zambe. A tiqué les temps, à nous qu'on a moto à moquer, passe à monter aux salades. T'as tiqué les qui est après, à Tinda qui Jésus a qui pour nous recouvrir la biso à Kenabawa, à couvrir le biso kuna pour que tozoa. Bon, moi, il y a c'est quoi papa? Satan a reçu quoi ça, Bakangaï? Te bakanga était mais c'est l'homme a commis l'obinin. Tant après avoir Satan quoi la moki. Asile continue se sauver, il y a un seul sauver Zara Jésus-Christ. Jésus nda yaki pour nous ko sauver biso na kati ya makambo wana. Maman, ce qu'on a vu tant où Jésus qui ko sauver biso na moki. Babel longi Satan. Satan makambo Satan ici là. Ils a kanga Satan. Il moko to leli sira quoi mon père pourquoi m'a-t-il abandonné? Bon ce que j'ai vu ça ngandengeni. Tout est accompli. Tout est accompli parce que je frapperai les bergers et les brebis seront dispersés. Il y a un temps que ça va frapper, alors que tout est accompli. Alors c'est la mission sur terre. Alors que tout est accompli, la mission est sur terre. Avec qui non, il y a un nègre qui ça. Non, attends, c'est quoi ça? Parce que jusqu'à présent, tu es allé sur la Satan. Malgré qu'il y a une croix, première étape, non, les aïe qui a coupé le biso pour tous les volumes, ça m'a soumou, voilà, n'est pas soukaki. Après le bac qui a continué à biso, mandavele la Saint-Esprit, et qu'il y a pour nous, qu'il y a le bac à côté de Saint-Esprit. Le Saint-Esprit que le Père enverra à mon nom. Molimo santo papa côté dans la combo nangai. Oui, et dit que le banini, molimo est santo. Ba esprit nous son zamba kelaki et ça est santo. Par rapport à la création de l'homme, l'homme a commencé tout d'abord par le chair et il a reçu un esprit. Et au travers de l'esprit, l'âme a naquis. L'homme a reçu l'esprit de Dieu. Dès le commencement, l'homme, il a reçu l'esprit de Dieu selon Bible n'a pas de balobi. Nzamba souffla ki moto, paiement na bomoi, na zolo na ye. C'est qui tout ça dans l'esprit ensemble. Alors l'esprit ensemble cause là, esprit mabete, ils ont esprit saint. Mais bébé sami par rapport à l'enseignement mabé. Toi bi motina mais nzamba ya bi na motina bi songa molimo santo. Eli ko lo banini? Enseignement o article bino, évangile, mateya. Ce botamoli na intégrité automatiquement ba esprit na bino ko ma pire, bo récit, puissance du Saint-Esprit. Donc nguya ya nzambe na état esprit et ko se communiquer na bino. Voilà. Donc, corps énergétique est comme pire et pétolami. Le bateau qui oh, molimo santo qui na forme ya pigeon qui dit quatre na ça même expliquer ensemble que nous molimo santo to comment on va exprimer balai. Esprit na biso comment ka connecter dans le monde spirituel où ils allaient pire parce que to komi ko tambola na mité malamu. Surtout malamu Yesu ba Yesu mais kotala Yesu malamu et ça Yesu otomona ka imagité le vrai Jésus ils allaient évangile. Otozomona ki to linga baninga lokwa to milinga. To linga nzambe na motemo bimba. À l'exécution papa. Notre Père qui est aussi dernière prière à Jésus sur terre. Avec toi sambela nan. Notre Père. Avec toi sambela ngandi tata na bino na keli konote. Batuni ozo kento sambela ngandengeni. Habité bo sambela tata na biso na likolo. Bo senga ka bo konzi na e na mokilo lengeza na likolo. Bo konzi nzambe ezali nini? Amour. Union, bo moko. Voilà.
bokonzi ya nzambe sur terre est-ce que banda iso na mokili est-ce que bolamu ekoti na mokili bolingo ezali kati na bato koyina na eye makasi c'est que mosala ezo continue kosalema ingeta ibobo. Merci papa tozaka na kati wana tout moi na ngana tout na boye so tolandi na notre père prière au Jésus atikele biso to sambela ndi yango le to développer yango po lo lengo na yoki ndingo sambe na introduction awa o sambe mambo belé mama wandombe o sambe la maternité céleste o sambe bo biso Jésus atikele biso to sambela notre père qui est aussi a laissé to sambela ba gouvernement yo sambela belé wana te tout moment atikele ni mtoza kati ya confusion. Merci beaucoup maman nangai eloko otindinga na lobana yo soki mutabito sambela notre père c'est que azongi sibiso na source alors bien que nyonso toko loka ezotande na source oui le père ezanani mutu pe katena za tripartie na fongola no mo sentere ils sont évité tant que tuni Jésus balobi ke yebisa laksa so papa bi o amoninga moni papa azobela esprit na ye ezaki katena ye Christ yamba o esprit ezaki Christ o ya yambaki et katena yo père eza esprit mutu za tripartie corps l'âme et l'esprit. Donc fils comme âme et puis corps comme fils comme âme, corps comme esprit et puis père comme esprit et puis fils comme la parole. Donc mutu aza tripartite katinaye surtout le père bo sambela notre père qui c'était que bo contaka na molimo nzambe azongi sibiso na source et c'est quand tout le monde le ying et le yang parce que père aza moko yimoka benga père saint donc la sibiso tata et liko ba été prié wana alakisa ki bato nzambe. Mais quand la son Nzambe, Nzambe azali ensemble ya énergie. Oui, kabwani. Bon, ce qui mutalinga mon ensemble, na n'importe exemple moko. Ozali na mutafai na ndako na ya bandi ko sambela Nzambe pambolanga pesanga ilipa na sana mosalate. Mikona za pia ka mutala muki na tongwa bimili banda akikuta ndeko moko boye. Oya yebana kala pendant 5 ans passé. Abinde kona Mathieu comment okenda api? Mathieu biseke non, ngana frère no to kabona na kenda na voyage muki. Ya singa ki Nzambe mbongo na ndako bakuta na Mathieu. Allez Mathieu ko tibo na pusha kabele $3000. Allez kona soka kei akumisa nani siko amoni nzambe na zela nani voilà donc esprit na nzambe oache kati na biso banso tozali belilingi ya nzambe donc siko tala ke to komi omoni ke banzambe ba komi belé donc banzambe ya mike bazali mais soka lobela ki père parce que alobeli nzambe o azali tata o aboti banzambe so to boyebisanga muto ba benge père ndeni soka botate ba benga muto papa soka bota so muto botate ba benge papa te so ba benga nzambe père parce que azali na bana na ye azana banzambe oya kilaki mikimiki baza ebele yo mabengi père azongi c'est pas ya père parce que yemoko amemona ki lokola nzambe mwana kati na bango mais yazana nguya wana te ko pesa bango lokala bazo ko senga alakisi bango nzambe tata mais Jésus atindi biso te na prière na yeso landio atindi biso to sambe ba koko te papa yozo zong sa biso ke to reconnaître na ba santo mais pour que Israël ndengo lobi ke religieuse ki pona biso te pona Israël na boité et pona Israël matindi ba na Israël ba sambe ba koko te. Mais yo zora mais so atozonga ba inde tozonga ko sala ko sambe abakoko na notre père to ki lisola ya nani non ya koko kuna te papa notre père qui to so yo ki ngoso na fongolongo siko yo okamwa ma prière ba santo ezana kati soki mutu aboyi ba parents na ya boyi bandeko na ya boyi ekolibota na ya bote aboyi bandeko na ye mutu na aza mutu molaita ko arume na mokilita ko bunga iboya bakoko nono ndengeni isa bele bakoko na ye na ngomba transfiguration Elina Moïse babimaki bakitaki bateba na bakoko na ete. Dernière prière à Jésus avant que Baba Kangaye tant que na ba discipline mi ba les Pierre na Jacques akena ba likolo ya ngomba abandi ko sambela ala laksi bango bi elongi ngeza na mawa ngaza bo elongi ngeto ndisa mina mawa pona mo sabino et puis mi boki na mokola nzambe bala bi kule funga mi Elina Moïse bakiti bataki bakoko na ete bakoko sur laksi bango bakoko parce que aibisa bango ke azala ki na descendant moko ya kokuta na sena mokili avant ya azala na ba obakdistaki monsieur soki kosala ezaki mission David asalaki imobi na koza bokondo te ko nanga David soso yo bokoza mission bakoko no batikaki d'autant azotanga na oza bokondo te ko nanga David c'est kasali ko pesa importance na bakoko azoko bela bakoko ko sambela nzambe bakoko lobi te ko bela bakoko lokola banzambe ko cha bango na eta nzambe non mais ko kanisa bango ingeta ibobo. Ah merci papa to kende moi rapide ngana tunaka papa par rapport ya likambo etaliba ko changer ba nationalité eza moko ya libungi to ezango mabete to ko changer so pe nationalité c'est l'autre moto a changer nationalité abungi parce que ateki molema na ye bato na oui tango dasi onika ka kombo yo monaka kombo eza verbe na kati kombo eza na ba mystère ebele kombo eza nguya nunu ezo ko accompagner vie ya mutu so ba pesho dasi kombo ba paya metinga ndakisa ba benga nga papa Hervé na linga ngote parce que comme nga matondo parce que Hervé ezali kombo zo sonné na ba lokota na ngaite lokota na bisaki ba na nzambe ezali communication entre les hommes et les intermédiaires nzamba salaki ba ange ba ange bazali est-ce na prière j'ai l'accès sur ba ange metanga na mokanda puis somme 91 ba bisa ba kotinda ba ange ne puisa ba ko batela yo nzamba ba ange bazali mais na prière notre père ba ange bazali te mais so na bena limbolo mona ki ba ange bazali
olani mala mama donc au chemin national ezali lisumu ezali rere monene parce que ko bunga bloc au même Moïse tango ameba na Israël na bakota na kana akotaki na terre promise te poani parce que mona oyo roi na biso moto moyindo na betaki bato lisona ebandeli moyindo abotaki na mondele mona nazaki na éternité azaki na éternité yango moni Moïse akotaki na kana te parce que mona na bungaki ingeta ibobo. Ok, merci papa. Na kolimbo ya biso bandeko, je pense que bozo landanda bozo sentir lo lenge mission ezali komata. O tolobaki lelo ezali penza pour tous les komata makale kotika na se. Tout moi to bandi ko idea ko kende ko chité. Na ebité so bo préparer ki idea lo yembo pona mokolo ya lelo ko yembe longo na bana Nzambe en passant nazo pesa mama tete mosai na Nzambe. Mama tete bisiko ezali na monga fula na pesi yo bambote na yo penza ya mingi pe un grand merci vraiment pour na soutien au papa na moni lo yembo lo ezali to kota ya to kota na deuxième partie na biso o ezali pona kokumisa ko adorer Nzambe boza la connecter makanti na bino bozong c'est pas Nzambe po lelo ezo chauffer vraiment. Oui wana ndeko privalège o balancer les mamans ko wana pour que to kota deuxième partie na biso tout moi donc yaya bongsa dia ko ndima na o tsango déjà en jeu to vivre miracle. Pourquoi retour lobby nazalaki na télévision nazolanda émission mongo tana utingomba mataki ngomba lobby juni mobimba nazolaki na ndako balishater molimo esakinga na kende buliana molimo esengela ka Eliane koloso to koleka nzoto e kozonga na ngai na yego yali boswa itando ke na bali kotala émission mongo ezalaki bato ya politique na molimo bato kotise bele baleka pe na télévision bazaki na lisanga en tout cas eloko esalinga esengo ba politicien pena bango balobi que non en tout cas mboka na biso Congo il faut tozonga na spiritualité ya bakoko na biso to moni faut tozonga na mwa moki to komi ko senga mingi na mokonzi mboka suka kolinga il faut penza kana na église to lembi to tosala nyonso mais rien ne marche azali kolobela actualité za mikolo ya bato kufaki na matali kibala mingi bazomona ngo lokola neti ba fanti mais o basimbaka ba prophétie ya papa matondo eto koti décembre ya calendrier ba mindele je pense que dernier jour ou premier jour papa matondo yaki awa na mbanza Congo atsaki bino to sambela po mikolo ba accident e ko sale mami accident esaka ka voiture te na moto te ngeta diwana ya mataliba ya accident mais boy ba ke semaine o mobimba ba Congo ba kufi mingi ndenge musakoli na Nzamba tellement kalobaki et na fikenda ki manga koloba ke na moni likolo ekomi rouge et ngomba makila ingeta ibobo bobo ngama bozongisa molimo epa ya tata mokeli mpungu tolendo mingi bakanisaka bangunza basambelaka te bangunza lisusu banani kasi bangunza nde bato ya losambo bato ya Nzambila sikawa na sengi peve ya Nzambi mpungu tolendo nabeleli Kristo nabeleli Kimbangu nabeleli Allah nabeleli Izwara bozala na biso elongo binominei elembo moko ya botata bana wa bolingo ya tata ya bokasi banso bino bambasi za mvita bambasi za lonungu yo molimo santu ezali monda vele na lokota na ngai yake pana biso sikawa kamba biso elongo ba bazana bandako bakango na manaloba oyo mpungu tulendo ingeta ibobo pusana to sambele longo na yo mama papa zala connecté na losambo liloba oyo bana ko kango la yo moto na ndako lo yembo we kango la yo sikawa ingeta o sekeli ya integrité Nzambe salanga ina simba o sekeli ya integrité Nzambe salanga ina simba yo koloji pade miso nanga yawa talisa ngai njela jipate oh jipate miso nanga yawa talisa ngai njela kolo atako ndima nanga nyonso yebebiawa sala ngai na pena te nakwea te o solo atako ndima nanga ekweawa sala ngai na kwea te
Nkolo lusambo na ngai epa na yo Yawe sala ngai nalonga napusani o napusani liboso na yo Yawe napusani liboso na yo o napusani liboso na yo Yawe napusani liboso na yo zala connecté na ngai longo to sambele longo sambela na ngai longo esiko zali na ndako na beleli yo tata mpungu tulendo kola malaba bomo yeza epana yo nzambi mpungu tulendo zala bisongolu papa enfin que molimo noko ezala kati na esika oyo tata bato mingi bazana bandako bazana ba problème kolo bazali kolanda biso sika bona ngonga oyo na yenga imoko te liboso na yo na yele ngona bango bazana kondima bakuti numero na zela etandrike papa maloba na yo papa ezalaka bilona ezalaka nguya pona ko kangola bato na beleli molimo na yo kolo yena eleko pona ko sangisa mokili bolingo ezonga kati na bato enfin que bato bamona mwinda na ezali loba oyo kolo bana ko kangola bango mpungu tulendo na beleli bino bambasi botangola kananga mwanda velela oyo ezali bongo molimo santu kati na ngai tika kitana bandako na bango sikao papa wazana maladie wazana makamzo ko tungisa ye ezana mai bazana ba plutôt tango bazo kolanda ngai ezana moto na promo zo traverser sikao ezo déranger motema na ye ndeko ko bungisa ye likate sikao na beleli molimo mpungu tulendo molimo na Zambia mpungu ekota kati na sikao tata kimbangu kuruzi bika peve ya longo zikuru mukatata katula peve zambi sasa ni akisa zimbe fonza mpungu tulendo oh na pusani libo sona yo Yawe ni libo sona oh kolo kotala mabunga te oh kolo yo kama ya na pusani libo sona yo nzambe soki pona bana oh kolo yo kama ya na pusani liboso ndeko mikita liboso na Nzambe loba na ye papa na ye na mikumbo liboso na yo losambo eleki ba losambo nyonso li purification moto amikitaka liboso na tata mokili soko zoko ndima ngai na ye liboso etande oyo mpona kosenga maloba moye kote epa na yo kimia na Nzambe bana kokota na motema na yo likambo ezolekelo kilo pesa ngo mpungu tolenda komema ngo Nzambe na nga asalaka abikisaka babeli ici fiolo ba ete papa limbisa tulendo soki likambo ekomeli ya mboko na bato na mokili esengolo bana Nzambe limbisanga bukama bango ba papa limbisanga za na ngai kota makambo na ngai sunga ngai papa père ma prière ce n'est pas une obligation mais c'est une supplication yo kama wapona bato bazali kola na biso sika papa loko na wesengo na mama miracle etambola kati na Kristo yo kama wa yo bato ba mikitsake pana yo pamona kankembo pamona kabolamu oh na pusa libo sono yo Yawe pusa libo sono yo oh kolo kotala masumute oh kolo yo kama wa ya na pusa na la keli yo momo yo mozo eloko kangama kina fina yo na fongo le bona libota papa wewe bakebonga sikawa wewe koma kimunde koma wewe kufokezwa lisempo na mona libo na songi sipona na motema na bika bika motambola kananga oli mo santo se communiquer kati na yo mo tola l'estomac tension et libérer ingeta ibobo lokumo zonge pana yenzambi mpungu tulendo ingeta ibobo merci papa pour na prière ya kafu ngamona ningani na kiti ya bisika na vanda ipo andeko moko vraiment papa nzamba barça ya mingi to comme on chité déjà presque à la fin tout notre ngato so za moi liloba moko ko pesa pour mokolo ya lelo pour mokolo ya lelo ko za nini liloba na ngai ya mokolo ya lelo ezali ete bato nyonso balanda kalimero ya Kalebas di savoir na bokebi et puis bozala kapasi akozela katina tango asuka po makambo kitoko ezali ba nyonso bazali kolanda biso oyo basambe na biso elongo na biki nzambe na ngai nzambe mpungu tulendo na bakoko na ngai sali quelque chose katina bango mais na sengi na bango babetaka toujours na YouTube sur le ngozo numéro émission obeti Hervé Ngwama okomona émission ya Kalebas di savoir oyo banda numéro 1 ti siko tozali et puis tozana posa ya lisungi na yo sur le plan matériel olingo sunga biso na eloko moko songolo
au taliba numéro et ça na bande d'écran au bengi biso olingo pesa mo libonza na yo peut-être au soutenir to sceller prière au elekilelo oko tinde la biso na numéro neza mpesa et puis certainement ezali wana Nzambe akozana bino elongo ingeta ibobo matondo ingeta ibobo mingi papa tuzo pesa programme yetonga etonga mbanza Congo basangana ka mokolo ya mercredi qu'il te bandara parti à 8h et si la partie à 12h mokolo ya jeudi bazana prière moko ya kafu tout moi moko koza sur place wana tu invité ba mama nyoso ya Congo o nyoso azana besoin komona loboko na Nzambe koyeba lolenge nini pe afongola bana na ye ba modira to modira ka bana sans les savoir rendez-vous za jeudi oyo ko ratete oye jeudi na butu donc veiller à kafu et rozala mokolo ya jeudi vendredi za journée prophétique mokolo o tout mois ayambaka batu pona kokutana ezaka mokolo ya vendredi dimanche qu'il se bandaka 8h et si la à partir ya 12h pona bato bayela kanzela monga fula orozwa transport na ba kitisio oyeli nzela ya Delvo ba kitisio na arrêt alimentation à partir ya alimentation zi moto ba kitisio na arrêt babambu à partir ya babambu otangi 4e port tunya veni mwanda numéro 42 orokuta tout mois et longo na basali nyonso baye la kanzela ya Victoire aux cimetière ya Kitambo soko komi na Rembila bakito na Rembila aux moto batiki na la police ya quartier Congo à partir ya la police wana au mona ponza liboso wana otunya veni mwanda numéro 42 okokuta tout mois et longo na basali okokuta ba papa nzunza okokuta neluulu okokuta basali ya nguya bazawane longo ba mama nita mama senga bakoyamba yo wana eza ba programme ya etonga. Tokomo chité déjà presque à la fin pour na mokolo ya lelo na pesi un grand merci na réalisateur na biso ezali Privali Wambela o azaki bongo ko réaliser émission pe na pesi un grand merci na cameraman na biso Josué qui n'a vu dit azaki longo pe longo ya ba cameraman nyoso ya pe bino un grand merci pour na réalisation émission oyo na pesi un grand merci na ba nyoso bazo soutenir émission Kaliba du savoir Papa Guilain ainsi qu'au PCM merci aussi pour notre soutien na PC merci na Nemathieu Maté Kiembela c'est mon grand frère propre hein? Mon grand frère oh continue à soutenir na PC un grand merci na maman qui paye yo azo le maté ko soutenir misala ya Nzambe maman na PC ba merci mingi pe na mosali ya Nzambe ya nguya mama Tete Uteka koto zali Nzambe peza Barcelona na peso ba grand merci pe ba mbote bele bisiko zali pe ministère ne kende liboso na pesi merci pe na ya Dadi Tabala ozo lemba te ko soutenir au petite sœur ne propre Adoli na pesi merci pe na papa Guy Ponzo un grand merci na papa Ribembulu bisiko zali votre absence penza comme un peu remarquable pe merci na ba nyonso basiko landa biso bisika nyonso bozali ba merci na bino to prochain numéro jeudi ezali koya rendez-vous ezali jeudi tokutani jeudi ezoya kana ngini chrétien wobokele biloko bato ata Nzambe so basimbiso eske eza yo te tokutani na rendez-vous ya 4e numéro bye bye zeivonge wana Nzambe wakenda mpungu tulendo kurumuna kenda za kumasume tata losambo na ngai ebimi libanda c'est parce que ya wazali pole soki pole bimi molile kimaka musika na bana na Nzambe molili tok Kristo ngana ye na mikumba na ngai kobetela masola motema na ngai na yebi okobetela moto te yawe soki na beteli songolo pakala ekokoma sije ya kotonga ngai poko sambela na ngai yoyo ekoma sije kofingela ngai yawe Malobina zo sambela, mais rien ne marche dans ma vie.